Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso toyeba yango totosa yango tosalelango yango ya biso. Mbote mingi, mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi bandio na pongi, matondo mingi na bino na tango pe na ngonga iye bopesaka biso lisusu na nzela etando ya bonsomi ya bwana pe ya bolamusi bandio na pongi na ntina kolandaka penza emission na biso mokolo mwa lelo. Tolobaka tango nionso bokomonaka biso liboso ya ba etando na bino, tika tokimaka mbango na ntina ya kosimba penza ba buku na bikomeli pamba te tolingi bongo koyekola manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Solo toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa zomi na motoba na bosukisaka bongo bopemi ya minei kati na sanza ya zomi mobu monkama na tuku 36 kolanda bongo manaka ma biso baindo oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya mpo na kopesa mpenza bososoli ya malonga epai na bino bandeko ba Levom Television. Toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma bapaya tozali bongo vendredi le 13 juin 2025 kolanda bongo manaka ma bapaya. Solo bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi baindo na pongi, tolobaka tango nionso tokoyaka na tina ya kolimbolela bino manaka ma biso na kati na calendrier africain pona kopesa penza bososoli ya malonga epai na bino bandeko balandi ya Vom Television. Tosimba pe toyeba ete kati na calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. to pe 4 jours na kati na semaine, mokolo ya yambo mokolo mwa konso, mokolo mwa mibale mokolo mwa nkenge, mokolo mwa misato mokolo mwa nsona, pe bongo mokolo mwa minei mokolo mwa nkandu, lokola lelo tozali nkandu ya 16. Mikolo 28 na kati na sanza to pe 28 jours na kati ya mwa, mikolo 364 to pe 364 jours na kati ya mobu mobimba, elongo bongo na bopemi sambo na kati na sanza to pe 7 semaines na kati ya mwa, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba to pe 91 semaines na kati ya annee, pe bongo bileko mitano, 5 saisons, ba sanza 13 to pe 13 mois. Wana bolayi bwa manaka ma biso na kati na calendrier africain. Soki mituna, soki ba nkokoso mikozala, bozanga te na kobenga biso penza na ba numero ena ezali bongo affiche na 7 novembre television pona kozwa bososoli ya malonga oyo ekosunga penza bino na koyeba na bolayi pe bongo na bozindo manaka ma biso. Solo tokosukelaka biso na bino wana te na tina kolimbolela bino manaka, kasi tokoyaka lisusu na esengo pe sai nionso mpo na kotombela penza bambotama, bambotama elamu na babotami nionso ya mokolo mwa lelo bisika nionso iye bozwami, bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Mapamboli ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka penza kozala likolo ya bomoi na bino na tina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili bisika nionso bozwami, bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Na bino pe lisusu bokosepela, totombela bino ba mbotama elamu na etondo bonsomi ya bwanya pe ya bolamusi baindo na pongi. Ekuke na biso ezali penza ya kofungwama. Boyeba na kobenga biso kaka na nzela ba numero ena ezali bongo affiche na se tando ya Vuamu Television. Solo biso na bino yambo tokoya bokokabwana, tokozonga lisusu kuna na eteni ya regie kotala nini iye balengeli biso lokola Video du jour epayi wapi tokozwaka moko ya liteya oyo ekokumba mpenza bososoli ya malonga kati na kozala na biso bandeko balandi ya Vuvamu Television. Ndenge bokendeki kosala feti ya mutuya ya Vita Nkanga na na cathedrale ya Nazareth na Luanda, ndenge bosalaki feti na cathedrale ya Leur Dame ti na ba Kisantu kuna mpo na Mbuta Lumumba, ndenge bosalaki feti na Viera na Angola ya lelo, ntango wana Mbanza Kongo ya kala. Na Laurent Delic na Bernard de Galon le 2 juillet toye ko repondre bino ke ya solo boko continuer koluka mitu ya bayini me bopika po boko risque te sankwa ya kwa longa nge mosuye. Bato ya Mobutu soki basala eloko te, tokende kotuna ba diplome na bango. Eza formation bazwa epai na bino na ba protestant bino mibale. Fo yokaka soni mpo oleka na televizio olobake bato wana babebisi mpo baza baeleve na yo. Moni eza lokola entraîneur ya equipe to professeur otelemi, oh non, tous mes élèves, kutu yo ozoloba te tous mes élèves, tous mes joueurs, ozobona bajoueur oyo baza bafouter oyo aklasaki bango nani? Soki baza bafouter, c'est que yo entraînaka bango mabe. Oh non, ces élèves, ce ne sont que des bourriques et des bourriques. Mais formés par qui, ces bourriques là? Mais eza yo. E biso na Congo na periode oyo tokosala nini? To se préparer en conséquence. En conséquence, parce que 60 ans après, bamboka misusu ezo revendiquer ba droit na bango mpe bazo prouver ba force na bango, sauf que Afrique ezotikala valet ya baimpérialiste. Donc tolobeli manœuvre diabolique ya catholique mpona kokabola lisusu badirigeant lelo ndenge basalaki na 60. Donc yango wana tolobi ke pouvoir en place ezomérite soutien ya population. Nzala oyo toza nango lelo na pasi ezali bakatolike, bato baza na base baleka na televizio mpo baprouve biso biloko wana. Conflit ya 60, donc bozolinga parce que boza na bapion na bino bobombi quelque part. Bato ya Lamuka bazala anti FCC, anti cash, anti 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 anti, nayebi te na bino bapaster banani, bato nyonso bosambelaka, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo, oyo ennemi ya oyo. Soki monguna aye kobundisa bino, bokolonga? Matondo mingi na bango mene songi ya nzila mfumu kusu nkiambu nzala mpanda na ngola mokomi misala ya walongo mfumu kimbangu motangisi na eleko na biso ya minei lipamboli pe likabo ye tata mokili momopesa biso na eleko oyo na tango nionso bakolimbolaka maye maleka mazali pe makoya kokota kino na kati na makanisi ya banguna ya bayindo mpe ya mboka na biso Congo mpo na komona mafongo mpe maye manso bazali bongo na komokanga mpe kobongisa mpo na kokabwana ya mboka na biso Congo. Nani alobaki yambo bango baloba? Alaki te. Sima na bango koloba nde tobandi koyoka bato mosusu bakoloba. Nzoka na esongi ya nzela Mfumu Kusu Nkiamu Nzala Mpanda na Angola bamitaliselaki, bamilobelaki yango. Makanisi nini loposo pembe bazali na yango mpo na monyele ya ekolo Congo? Etikali na biso bakonzi ya mboka Congo tolamuka, tofungola miso, topesa mpe ata mwa ntango moke ata ya koyoka maye Nesongi Nzila bakolimbolaka. Topusana ata pene mpe na bango ya kozwa ata toli lolenge nini tokotambola mpo ekumba biso mpe kino na bonsomi na biso, mpo tososola monguna na biso ali bongo nani. Kasi na ntango nyonso tokoboya koyoka, tokoboya kotosa, tokoboya kosalela maloba na esongi ya nzila, mpasi na biso baindo ekokoba. Nzoka ntango tokotia na centre ya bomoi na biso mateya na esongi ya nzila, yango nde ekokumba biso mpenza kino na lobiko mpe bongo na lisiko na biso. Tozongisi matondo ya mingi na bango mene songa nzela mfumu kusu nkiamu nzela mpanda na Angola, matondo ya mingi na baningo ya kelaki, matondo ya mingi na babundeli ya bonsomi ya bayindo, matondo ya mingi na bino banso balandi minene Vom Television bozwaki biso na sima ya ngonga. Toyeba te mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo mwa nkandu ya 16 na bosukisi bongo opemi iye ya minei kati na sanza ya zomi mobu 136. Matondo ya mingi na tata Makaba kuna na sima ya camera basungaki biso po tokomela bino penza na bonzenga liboso ya ba etando na bino. Kimia ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoba koyingela okati ya mabota biso na bino tokutani bongo mikolo mizali bongo koya. Botikala malamu. Calendrier africain, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, toyeba yango, managa na biso, managa na biso. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso.